Bonjour bonjour ba chouker na nga nyonso tout ba mes amours ya Volcanique TV eza ya bino mama Volcanique TV soki na ye lelo na ye lelo mpo na kobeta sete na likambo ya le 8 mars. Le 8 mars elukeli ba mama problème. Le 8 mars lelo oyo epesi problème na mabota ebele. Le 8 mars lelo oyo epesi problème na libala moko oyo papa oyo auti kobenga nga mpo na kopesa nga lisolo oyo. Alobi: "Mama, napekisi mwasi na nga likambo ya feti ya le 8 mars oyo, mwasi na nga alingi koyoka te. Lelo oyo mwana na nga abukani kingo, mosusu abukani lokolo likolo ya bafeti ne ya le 8 mars ya pambapamba." Le 8 mars eza jour oyo bamama basepelaka mpe eza journée na biso bamama, mais elobi te ke non, tokóma impoli ou bien toboya koyoka mibali na biso mpo na le 8 mars. Vraiment, le 8 mars eza journée lokola bajournée nyonso. Mama, tozonga bato. Mama, pardon, zonga mutu, mpo ntango Nzambe asalaki mobali liboso, ayebaki ntina, ayebaki pourquoi asali mobali liboso. Pourquoi? Mpo mwasi soki basalaki ye liboso, mbele mobali asalami te, mpo modele tolingaki tobebisa mokili. Nzambe alingaki ayina, alingai aloba: "Non, nakoki osala susu mutu mosusu te, mpo mwasi oyo nasali, mutu oyo nasali, vraiment adécevoir nga makasi." Lisolo eza ndenge nini? Lisolo eza boye: mama oyo bazalaka na moziki na bango, batongisi babilamba na bango, balobi bakolata le 8 mars. Bas'organiser, balobi ke non, baluka salle, mais comme toza na moment oyo ya maladi eza mwa makasi na kati na mboka, basalle na bazopesa susu basalle te. Bas'organiser, balobi non, tokofêter yango pa mama na biso tel, parce que aza na ndako, salon na ye eza ya monene. Mobali ya mama oyo alobi: "Mama, naboyi, napekisi mwasi na ya na bafaçon tout, mwasi alingi koyoka ngai te." Alobi le 8 mars eza journée na bango, il faut nga nayoka ye, ye akoki koyoka nga te. Mwasi alobi ye moto afutaka ndako, ye nde ndako eza na nkombo na ye, akosala eloko nyonso tu alingi asala. Alobi mama, bayokani bien, batongisi bauniforme na bango, baye na ndako. Moko aye na mwana na ye, mwana na ye azalaki na 4 ans, oyo ya biso azalaki na 5 ans. Alobi baye, baye na ndako, batie miziki na bango, babandi kofêter. Ngai etake mobali, nake na ya na chambre, nake kofanda. Mama bazofêter na kati na salon, loyenge elekaki mingi, batindi bana na chambre. Bana baye kokende na chambre mpo bakende kosakana. Mama alobi non, comme toza na niveau ya likolo, ake akangi fenêtre ya chambre mpona bana ekozala mwa risque, bango baza na ambiance na bango kuna. Ntango akangi fenêtre ya chambre, atiki bana basakana na bazalaki mibale mibale, babandi kosakana. Bamama kuna loyenge, mama moko aye akoti toilette, bana kote babandi kosakana. Chambre ya nini, chambre ya bana ekangami na toilette, porte chambre ya bana eza pembeni na porte ya toilette. Mama wana akoti na toilette, bana bazosakana, bamati na mbetu ya escalier. Boyebi bachambre na biso awa ya bana ezalaka mike mingi. Awa na Poto tozalaka na système mingi ya kotia bambetu ya baétage. Sikoyo mbetu ya étage oyo ezalaki na chambre ya bana, bana bamati, bazosakana likolo. Ntango bana bamati, basakana likolo, oyo ya 5 ans abengi ya 4 ans. Ya 4 ans azalaki monene, aleki ya 5 ans na monene, na poids. Ya 4 ans alobi, ya 5 ans alobi: "Yaka na mema yo." Mais amati likolo ya mbetu likolo, afandi kaka na coin kote ya escalier wana. Abengi ya 4 ans: "Yaka na mema yo." Ntango ya 4 ans ye afandeli ye boye mpo amema ye, ye na oyo ya 4 ans na oyo ya 5 ans, bu na mabele. Mama oyo azalaki na kati ya toilette ayoki mouvement ya bien te, bu ayoki sikoyo son ya bana batiaka, ah, bagangi mpenza te. Abimi sikoyo, atali na couloir, amoni mutu te. Comme salle de bain eza pembeni, atali mpe na salle de bain, amoni te. Aye sikoyo na chambre ya kote bana bandosaka, afungoli, atala, bakuti bana na se. Mama abeti cri: "E, bana bakwei!" Akimi mbangu akebenga bamama na bango kuna na salon. Boya noki ye awa bana bakwei. Bamama baye bakuti kingo ya oyo ya 5 ans ekoti etengami, oyo ya 4 ans lokolo evimbi mbala moko, mbanga eza ya kovimba makasi. Babi non non non, babengi ambulance. Tant babengi ambulance, ambulance etant ba, ba nani ba docteur batali, babi non, babengi la police. Nani asali bana oyo boye? La police ekoya. Bamama oyo misusu bazalaki wana bakimi, bakoti na chambre mosusu, bamikangi. Mobali amikangi na chambre na bango kuna. Bandako na biso ya poto awa, bachambre mpenza ezalaka na baclé te, mais soki olingi yo moko okoki osalisa baclé. Bango mama na, na mesure de prudence asalaka baclé ya bachambre. Chambre ya oyo ya bana ne ya basi ezali na chambre na clé, na chambre na ye moko mpe ezalaki na clé. Baoyo bamama na misusu bakimi, bakoti na chambre ya bana basi, bamikangi. Papa amikangi na chambre na ye. Mbila ekwei. Chance ngai na babi mbila efale esala contrôle, elokota bamama na nyonso to bake kofuta manda 135 euro ndenge baofutisa bato. Bolingi koyoka te na kati ya bamaladi oyo baboyi bato basangana ebele, mais mama Teti eleki ye. Lelo eza journée na ye, soki afêter yango te, lobi ye ake pantin, ake lilita. Mama, yokaka, yokaka mama. Mbila ekwei, mbila hey, etie bamama na mibale kraka. Boza bairresponsable. Koma bana bakoki kokwea, bino bofandi koto, bobanda osani te, tobanda obeta masolo, tobanda osolola ya journée na biso. Ale, bokende no bake na garde vue. Sikoyo nayebisa bino, baza na garde vue, baza kuna, bapemi kuna. Bana bamemi bango na nini, na hôpital. Oyo ya 5 ans batie plâtre na kingo, mosusu batie plâtre na lokolo, mais mbanga moye batie kaka bandi, bafini ye, batie banini, bavix, mais baza na hôpital. Papa oyo alobi: "Mama, soki mwana na nga problème, ngai na mwasi oyo libala esili, mpo mwasi oyo alingi koyoka te. Soki nalobi i, ye akomi deya na z. Soki nalobi a, ye akomi deya na z. Soki nalobi 1, ye akomi deya na 100. Alingi koyoka te." Mama, tozonga nanu bato. Mama, tozonga nanu babantu, tozonga nanu bafemme congolaise, tozongela nano na culture na biso nanu. Mama, yoka, yokaka mpe mpo babenga yo mama eza mpo papa wana apesaki yo bana, yango babengi yo mama. Soki apesaki yo bana te, mbe babengi yo mama te. Ngai apesaka Nzambe merci, abandaki kosala liboso mobali, après asali mwasi, mpo soki asalaki mwasi liboso, baproblème oyo tolingai tolukela Nzambe na vie, Nzambe alingai adécider, alingai aloba: "Non, non, nakoki osala so motu te, nakoki osala so motu te, mpo déception nazwi likolo ya mwasi oyo." Ta mosusu mibali na biso elingai ezala banyama mpo na koboya koyoka. Mbele tolia déjà bambuma nyonso na jardin d'Eden, tolie na banyama, tobimi na banyama, tosali oyo mitema na biso elingaki etinda biso tosala. Tongai todécevoir Nzambe na façon moko yango te. Kasi Nzambe atali etake papa, etake souverain, alobi: "Non, ifo na bando osala mobali, mpo ye nde akobaka kodiriger mwasi." Mama, yo sikoyo olingi koyoka te, okoyoka nani? Okoyoka nani soki oyokeli mobali no te? Mama congolaise, zonga nanu mutu, pardon. Tozonga nanu, tozonga nanu na culture na biso ya babantu. Tozonga nanu, toza babantu, pardon. Olingi koyoka te, okoyoka nani? Bapesaka biso tante so, bapesi biso mwa ata moko ya moke, tosabize nango na façon moko oke non, même na bato, motu mosusu akoki ocomprendre te. Journée na biso, ngai nde so basombeli oyo elamba te, libala efe kufa jour wana. Eyaka jour moko oyo bapesi biso honneur na mokili, mais toyoka peti, toyoka. Tolingi koyoka te, tomemi mokili na mapeka. Tolobi biso nde journée na biso, oyo eza journée na biso, tokoki kofanda kimia te. Donc mobali, na koyoka yo te, ngai na koyoko te. Mobali, lelo eza biso. Ata balobi parité yango, mama, yango nalobaka. Mokolo mwasi akokoma president na mboka moko, Mokolo wana oyo ba reine, oyo ba reine eza nini ya kiroyauté yango wana. Mais mwasi président nesi na Congo, Congo so batie président lelo, lobi Congo edindi, lobi Congo edindi, Congo epeli moto bubububu, Congo esili, elimwe. Toyei koyoka te, toyokaka papa na obi lelo. Soki mwana nga problème, ngai na ye libala ekufi, tala, okoperdre tout. Lelo so mwana na akufaki, libala no ekufi, mwana akufi, olinga osuka wapi? Bonga bosuka wapi bino bamama? Toyokaka yango. Napesaka Nzambe merci. En plus na nga, napesaka Jésus merci. Na 12 disciple ya Jésus, mwasi azalaki te, mpo soki mwasi azalaki na kati ya 12 disciple wana, mbele ta mosusu Bible elingai ekomama te, Nouveau Testament elingai ekomama te, mpo modèle alingaki ta mosusu alingaki abima na Jacques koto, abimi na Jean, akoti koto oyo, akebima, akebima na nani oyo, na nani oyo atekaki Yesu oyo, abimi na ye. Ye wana kome aza kuluna, azongi, akati bato bapota. Mbele le 12 disciple tu bapanzana, mbe Juda akata bato bapota na kati ya banini ya nini ya badisciple ya Yesu kuna. Chance mwasi azalaki te. Chance, soki mwasi azalaki, potopoto alinga atia na kati ya 12 disciple wana, ah, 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 ah. Mbele Nouveau Testament ekomama te. Toyokaka, pardon bamama, tozonga nanu, tozonga nano na culture na biso. Lelo otala mwana oyo, mwana oyo alukaki bino te. Yo moko na koboya kolala na yo, oluka mwana, ozwa ye, batela ye, bobomba ye. Yoka papa na bango oyo apesi yo bana wana, lelo baobengo mama. Yoka ye. Sikoyo olingi oyoke te, oyoka nani? Okoyoka nani, mama? Mato esi eleki, mato esi eleki mutu. Okomi kaka boye, olobi ngai nde, ngai nde. Lelo eza journée na biso, nakolamba kutu te, ye moko alamba. Lelo eza journée na biso, ngai nazomela, ngai boye, ngai boye. Yokaka wana conseil ya mama volcanique napesi bino. Merci beaucoup, bozala malamu. Apprendre oyo alaisser conseil oyo akoyoka, merci. Oyo mpe aboyi, merci. Mais boyebaka teti efutaka, impolitesse efutaka, kindumba efutaka, koboya koyoka efutaka. Nyonso to omoi, nyonso to na mokili oyo, soki virus ezali, antivirus mpe ezali. Corona ebimaki, babimiseli yango mpe kisi oyo ekocombattre yango. Yango eloko na eloko eza na lifuti na yango. Il faut koyoka, il faut koyoka. Oyo aboyi koyoka, mitali ye. Apprendre ou à laisser. Conseil oyo napesi bino mpo na le 8 mars. Lelo oyo bana base retrouve na hôpital, baza na hôpital bongo. Soki bakufaki, eloko naza kose poser baquestion, soki bakufaki ndenge bakweyaki bongo, mbe lelo ota mosusu prison. Merci beaucoup na bashuker na ngai nyonso tu, bozala bien. Tanti na ngai Bishi Nzondomi yo, bisou. Tonton na ngai Fedosi, bisou. Bashuker na ngai bango wana, shuker na ngai Carlos Shuker, bisou. Bashuker nyonso tu, bisou, bisou. Le fleuve Yance Shuker, bisou. Bashuker na ngai nyonso tu balanda baémission na ngai ya Volcanique TV, bosabonner ebele ebele, bopartage message oyo ekomela les deux mama oyo na garde vue kote bazali, bayoka ke non, sango na bango esi epanzani, ekomi na mato ya mama volcanique, mpo bazwa leçon, lobi eteya bango. Merci beaucoup. Na suki wana, namoni tokomonana mbala nsima. Bobosana te, bakisi ya mokongo toujours ezali. Mwana mabe mpe azali oyo aboyi papa alala pongi. Papa ozala toujours debout. Soki olobi 5 heures de temps, 5 heures de temps. Kisi ya mokongo na mwana mabe oyo mpenza ekosilisa impuissance sexuelle ezali nyonso to ezali, bakisi nyonso to ezali, pota libumu, hémorroïde, kisi ya mokongo, impuissance sexuelle, nyonso to bakisi nyonso to ezali. Oyo aza na posa nango, abengi, akoti na kati ya YouTube, akomona numero na nga. Bosabonner ebele ebele. Merci beaucoup, au revoir.